Maurice, papa va travailler maintenant, on y va. Alors, maboko papa na soki nzambe ani ok c'est bon merci beaucoup alors tozokende mwana na yo koko na yo wana koko na yo Yohan Maurice azolanda ndenge Pascal Mukuna ainsi elle a gagné un enfer à éviter vrai ou faux oza na problème personnel na Joseph Kabila Problème personnel eza te, le système de gestion. Okotikala ko critiquer bilan ya Felix Tshisekedi azokamba ye moko te bazokamba bango mibale. Coalition. Coalition. Évêque Pascal Mukuna. Vrai ou faux? Nazozongela na makambo tolobaki mikolo euti koleka. Vrai ou faux? Nyonso oyo ozomona lelo ezali bolamu olakisaka na FCC nde bazofuta na ndenge mabe. Naza koyebisa ke nazali kosala lutte noble juste balobi ke suka na bango eye ezala ezala nini eloko nyonso ezalaka na ebandeli na suka. Très bien. Pharaon akende. Très bien. Vrai ou faux, évêque Pascal Mukuna faire vidéo oza na ndako na meteo. Naza koyebisa yo ke sango suka ya montage ya FCC suka montage eye oyo nde ya suka. Bakabeli yo na ndako na meteo pandaki ozanga no na ndako te. Naza koyebisa yo ke évêque Mukuna avant monsieur Joseph Kabila aya nazalaki na bandako. Donc, y compris ya meteo mpe ezalaka nango depuis kala. Natonga avec mes propres fonds. Très bien. Nakoyebisa sango sango peuple congolais azolanda ngai nazali na devoir ya koremercier bango mpona soutien ya komba. Très bien. Vidéo oyo eza ya solo to eza ya lokuta? Naza koyebisa eza montage de toute pièce ya FCC. Batie vidéo na en ligne mpo basala nini? Mais mpona koarrêter combat, mpona kote combat oyo toyebaki koya nakoyebisa yo ezalaki na ya kotumbela ngai ndako, kotumbela ngai soit église, église, soit mutuka, soit baenlever mwana ngai, soit na plan na bango toyebi oyo ezalaki nakoyebaka cartouche na bango ya suka. Très bien. Bazolela mpo babeta. Alors sikoyo soki lobi mikolo oyo babimisi bavideo mosusu libanda ya oyo ezalaka montage to ekozala? Sango naza koyebisa yo ke pour le moment oyo ekoya eya eloko olobi wana eza kosenga peuple congolais na minute oyo tozali ozala oza pasteur puisque toyebi ke bafuti bapasteur ya réveil basalaka baémission bazala contre mwana mwasi mobali pasteur mutu oyo akosala contre combat ya peuple Nzambe akatelika na ye. Très bien. Ça, je le dis tout. Très bien. Ozala pasteur. Très bien. Bapasteur ya réveil. Merci. Voilà. Nalingi naloba boye, ngai nasukisi awa. Yoka message oyo ngai naza kopesa bino, mama Chims, papa Chims, bino nyonso boyoki makambo oyo nazoloba oyo. Nalobi boye, Noe na Bible amela masanga, atikala bolumbu na miso ya bato. Bana oyo baya komona bolumbu ya Noe, Nzambe abeta bango. Nalobi te ke évêque Mukuna video wana eza ya solo, nalobi mpe te ke eza ya lokuta, mais conseil naza koyebisa yo, biso toza bacroyant message ya Branham. Un bon chrétien faut ayebaka lisolo ya mosali na Nzambe ata ezalaki ya solo ke nakuti ye likolo ya mwasi, naza interdit ya koloba yango, nakotikala kocommenter yango te. Ndenge naboya kocommenter likambo ya Moïse Mbiye, nakotikala koloba yango te. Jekoko oza mpe mokristo, makambo nazoloba mpo oyebi yango. Donc vous devez vous abstenir mpona kocommenter l'actualité sur un homme de Dieu. Ezala eza ya solo, ngai lokola chrétien nakosala te. Soki oza politicien, sala na yo. Soki oza journaliste, sala na yo, mais ngai chrétien nakosala te. Bobosana te, kopera afundaka kopera te, kopera afundaka kopera te. So omoni kopera azofunda kopera, bandi mosala sika, yango azosala berere ebele. Misa ya lelo ekomi na suka. Bobosana te, mato eza mapasa, jamais se ekutana na ngambo ya bavoisin. Tokozwa botine te, tokozwa varese te. Ozotala ngai yango ozokende ntina prison koluka na mbongo po kobota kobota kobota. Misa ese esili kobota.